41 type ya diabète. Wana to kolobela ngo mukona kolobela 41 type ya diabète to 41 complications ya diabète. Nzamba sali biso pancréas soki ezwi problème ezokoka lisusu ko produire insuline te nde yango moni mutu wana azo dépendre na insuline. Omona pe diabète esala nini ekei. Nimelanga yo ndeko okobanda kolanda biso na émission oyo ti tokomema yo na mokolo oyo okodimine lolenge ya kokonsome insuline na nzoto na yo. Tokolakisa lolenge nini okobanda ko produire insuline naturellement. Mbote bandeko esengo eza komona bino lisusu ndenge botonde ebele kolanda biso na etando ya muke na bandako na bino. Lelo nalingi nalobela eloko mosusu oyo ezali moninga to lipasa ya hypertension. Lelo naye kolobela biso sur diabète. Nelenge na latine elamba diabète. Pourquoi? Parce que eza maladie oyo etambolaka nzela moko na tension. Tolobi diabète, diabète eza nini? Diabète ezali maladie ya sukali. Maladie ya sukali ndenge nini? Ezali maladie oyo soki valeur ya sukali ya nzoto ya mutu eleki niveau nde yango tobengi diabète. Na bandeli, soki valeur ya taux ya sucre na nzoto ya mutu eleki limite nde tobengi diabète. Diabète eza maladie ya sukali oyo ezotungisa bato mingi na kati ya mokili. Lelo soki totali 95% ya bato oyo bazokufa lisusu na ba maladie diabète pe eza na kati. Oyo ezokoki pete ezokomoma mikolo, ezokomoma bana mike, ezokomoma basi. Maladie ya sukali eza maladie moko oyo ndeko il faut osala nango bokebi mingi. Pourquoi? Parce que elobaka te eza maladie oyo eza silencieuse. Ezali catégorisé na deux types. Deux types selon lolenge nenge totangeli. Mais na ba recherche oyo tosali na lolenge ya ko traiter diabète, to ko traiter ngona 41 complications diabète ya kana nzoto amutu nde yango to sengeli ko tenga ngolo kola 41 type ya diabète. Wana to kolobela ngo mukona kolobela 41 type ya diabète to 41 complications ya diabète. Mais lelo na kolobela diabète na lolenge ba caractéristiques nango mibale. Tozana diabète type 1, tozana diabète type 2. Na diabète type 1, tozana diabète oyo ezo dépendre to ezo senga moto insistance ya insuline. Pourquoi? Parce que insuline na kati ya nzoto ya moto lolenge nzamba sali biso pancréas soki ezwi problème ezo koka lisusu ko produire insuline te nde yango moni motu wana azo dépendre na insuline. Pourquoi? Parce que epesa makasi na pancréas, pancréas akoka kolongola sukali oyo emati ngomba na kati ya nzoto ya moto. Tozana diabète mosusu oyo ezali diabète eza dépendaka na insuline te. Wana eza moto oyo azana yango, aza moto oyo asailaka ba kisi ya komela. Parce que moto azana diabète insulino dépendant asailaka toujours tonga, amelaka azwaka toujours tonga na hernia soto. Moto oyo azana diabète oyo edépendaka na insuline te asailaka tonga te, amenaka ba kisi, akoki pe kosalela conseil diététique. Omona pe diabète esala nini ekei. Nimelanga yo ndeko okobanda kolanda biso na émission oyo ti tokomema yo na mokolo oyo okodimine lolenge ya kokonsome insuline na nzoto na yo. Tokolakisa lolenge nini okobanda ko produire insuline naturellement d'une façon naturelle na base ya biloko ya kolia na base na yo ya kofanda. Pourquoi? Parce que soki ocalculer vie ya diabétique eza vie ya dépense. Diabétique a dépensaka mbongo oyo akoki ko dépenser na semaine moko pona a se soigner. Nyonso wana eza manque ya mateya to manque ya connaissance oyo diabétique to yo moto oza diabétique te ozo ignorer, ozo continuer toujours kolia ba biloko oyo ezo komema diabète na nzoto na biso nde yango moni okoma na classe wana ya diabète. Diabète lelo bo tuna ngai mais diabète lelo biso ba parents na biso tata na nga mama na nga zaki diabétique te mais ndenge nini ngai na komi diabétique. Lelo diabète eza susu kaka na facteur hérédité te.
diabète eza na ba biloko oyo ezosala ke moto azwa diabète. Nakoko pesa exemple facteur hérédité kaka te. Oui, papa na yo mama na to koko na koka kozala diabétique, yo poza na probabilité ya ko développer diabète. Mais na kati ya libota na yo pe mona ba parents na yo bazaki ba diabétique te, mais yo pe okoki kobanda ko développer diabète à cause ya comportement alimentaire na yo. Kolia biloko ya sucre mingi, kolia biloko industrialisé mingi, stress na kati, contrôle ya nzoto, manque ya exercice physique oza nango te, okoki pe ko développer diabète. Ba circonstance ezoya pe ko faire développer diabète na kati ya moto. Pourquoi? Parce que ozo contrôler te à cause d'une circonstance. Na mona bato azala diabétique te ba pesi sango moko boye d'emblée à un hôpital a comme kuna batali sucre eza ba diabétique mo eza circonstanciel et yaka et kendakape. Donc eza maladie oyo ndeko il faut aux en habitude d'accord ba contrôler sucre na yo pour essayer prendre yo te. Pourquoi lelo toujours ko enregistrer ba cas épilé ya ba diabétique ou bazaki inconnu a éviter kaza diabétique mais a mibengi maladie moko boye. Lelo peso ki total même na Afrique na ba mboka na biso mususu aucun na hôpital eza na pareil ya diabète ya glycémie te. Basali quoi que examen malaria, basali quoi que examen typhoïde, mais problème ezo tungisa eza diabète mais le col à hôpital eza na pareil ya sucre te. Moyeba yebate ke oza diabétique eza te. Eza pe na ba diabétique mususu a ken hôpital. Oui, batali to ya sucre na ye ke eza ya komata sans que ba vérifier circonstance ndini oyo esali ke toi sucre ne mata bana moko ba pesi tonga ba pesi insuline directement ba perturber tableau ya fonctionnement ya nzoto ya mutu wana atikali mala moko diabétique. Pourquoi? Parce que bo pesi insistance moko o fala ki pa bo pesa yango esenge na onde ko fu oza na boyebi soko oza na boyebi okoyeba lolenge ni ya komibatela po maladie wana ezala liboso ya vie na yo te. Ngai nazo kote ya yo po nazana posa na oza na bonne santé, mission na biso ezana te ya yo nakoki ko soigner yo mais il faut na te ya yo po ozala a bonne santé oyeba lolenge ni ya kotambola. Lolenge tolobeli diabète lelo na kotalisa yo lolenge nini osengeli na yo kolia, lolenge nini osengeli na yo komela, lolenge nini osengeli na yo kolala, nini okoki kosengela po diabète ekota na ndako na yo te. Même si boza na facteur hérédité na kati ya libota na bino, ndenge nini yo mwana oyo uti na libota o ba parents baza ba diabétique esengeli na yo ko vivre po diabète ezala na libota na yo te po okata facteur hérédité wana na kati ya libota na yo futur oyo zosala na mwasi na yo to na mobali na yo. Donc yango esengeli na yo olanda biso mingi kaka na kati ya émission na biso tokopesa bino ba tactique ba technique ba mayele lolenge nini esengeli na yo kofanda pona o éviter ba diabète. Eza maladie wana mibali hypertension na diabète ndeko soki okutani nango na kati ya vie na yo ndimelanga vie na yo eza susu na futur malamu te. Pourquoi? Les deux maladies eza na ba complication moko ya lipasa potozo ba lingala ba complication moko lipasa ekokana na ba complication. Les deux maladies ekepeso esengote, les deux maladies ekememo mango na vie makamonyo so senge na kosala te to éviter diabète, to éviter hypertension. Na vie na biso sala toujours na bonne santé ko bosana te ko mela mai malamu ko sa exercice physique malamu ko contrôler pongi na malamu ko lala suffisamment et puis olia lolenge esengeli biloko ya naturel ndeke sunga yo ovre malamu. Tokute na numéro na biso ya mibale otokolobela lolenge nini esengeli na yo kolia pona ko éviter diabète. Merci.